Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'Engia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une l'Engia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, na mon boss JP Kiyama, on a un rose dans sa haute, donc on a quoi qu'on les cater, ça n'a pas ça, mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bane le loyo, na bajena le loyo, boyoka na yeb sabino, nenge mon bout, c'est school, avant d'aller au sala, on a besoin de se bapaya, na mboka na bango, pe batika Congo, et ndenge nini, avant d'aller au zobango, na facilité. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote ba to ba linga ba rando na ba oyo ba linga ba rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bobo sanate na tango bakala, na tango mobutu, recensement e bandaki ko salama. Pamba, pamba. Donc, Mobutu, dans ma province, nous sommes Yebaki, ba Congolais, Bazaboni, ba Paya, Bazaboni, de Koloboni, Bazaboy. Donc, même aux Congolais, ceux qui ont dingi kocha, origine en Boganote, ont kokita mousou kocha, bisiko botama. Donc, ba bandai koyeba, moke moke, bisika bazali. Alors, Mobutu, ba Paya mousou, oy Afrique, en tout cas, a tika la prema, kozon sabango, pamba, pamba. Kakande bazonga na 74-75, tangu makambo komi na kati ya Angola pona kozwa independence, donc esengela ki bangole bazonga. Alors lokole esengela ki bangole bazonga na mboka na bango, Mobutu alingai kosala injustice te kaka bangole bapona volonté pona kozonga. Yango wana aponaki bekolo ebele oyo elingi kozonga bazonga. Misusu nde bazwa bango na makasi bazonga. Alors, misusu nde bazwa bango na kobangisa mpona bazonga na mboka na bango. Mais, bato mwindo bazongisa bango toujours na malembe, oyo batikala bazalaki ebele, oyo bakende volontaire bazalaki moke, oyo pe bamemaki mwa moke na force, bazalaki kaka mokie. Bon, mais, mpona ba oyo etali neti banoko banindele, soki tolandi neti banoko na biso, ba Belge. En tout cas, wana Mobutu, tango azalaki kozongisa bango, azalaki vraiment kosaganate. Azalaki kopesa 24 heures to 48 heures. Donc azalaki kopesa ba tango ebelete. Okokende pe okotika biloko na yo. Okeyi ndengo yaki. Donc mingi bakenda, neti maseki me bakenda. Ebandaki pe koyeba na teke, lelo Mobutu akoshanze ide to ndengeni. Kaka nde na mboka na bino, soki basali likambo moko, oye dirya, ezo deranje, ye moko Mobutu, tout est dérangé. Le Komo ya Zaïr, tout est dérangé. Le Kambo Moko Oyo, Bango Moko Bayebi. Alors, Mobutu, soka pesika ka ordre, Mbala Moko, ba soda naye, ba panzani Zaïr Mobimba, pe okomona, patinyo so bazongi. Voire même, ata obosani Moko, aboyebi sayo, Moko abosani, azangi ya tikali. Parce que, exemple Moko, oto yo kabanali solo, Mobutu, asala patinyo so bazonga. Na kisasa ba Belge nyonso oya zongisaki bakendaki. Alors Mobutu atingi batu naye bayile information c'est vrai batu nyonso oya balaki na kati ya kisasa ba Belge nyonso bazongi batiki ba biloko na bango pa ya boye batiki biloko na bango pa ya boye to na batu na bango ya misala. Mais Mobutu atali bien akoti ameki na ndenge na ye abimi ayebisi bango moto moko atikali. Pangoyo sobalobi non tata mokonzi patron en tout cas mutu moko te atikali. Alobi mutu moko atikali kala mingi te autaki deja awa pana ngai akendaki. Alobi mokonzi pana yo mutu moko auti awa te oyoyo tosongisi ye. Lelo mokolo moko
moto moko ayaki wate ya ebisi bango pokende kozwa madiata boyoki malamu madiata bo na ebite soki lisolango zaka ya solo to ya lukuta me atindaki bango bakenezwa papa madiata oya yembaga parce que ye pazalaki na nationalize belge yango wana mobutu tango salaki kosondisa eza masekite sokoza même na nationalité ya mboka wana keba okokozo soki na lobi yango mpona bakonzi na bino kaka te ya Congo me bakonzi ya bamboka ebele ya Afrique makambo oyo ezoleka na Afrique du Sud oyo bakoboma bandeko na bango bato mwindu oyo kaka ya bafricain me bango bazokipete soki bazokipete mpona bazokipe ba intérêt na bango bandako na bango oyo ezali na Afrique du Sud pe bambongo na bango babombaka na kati ya Afrique du Sud bobosana te mokonzi oyo ezali mokonzi ya lelo ya Union Africain boyebi soki ezali nani alors boyebi ba oyo balandi pe ba oyo basimbi force wana majorité na bango baza na bandako baza na bakonte na kati ya Afrique du Sud pe baza na ba affaire ensemble basalaka marché ensemble yango wana baza ndenge wana mais Mobutu azala ko kipete ke azala ndako na Belgique azala mbongo na Belgique ye azala ko zwa décision pona lokumu na ye pona lokumu ya mboka pona lokumu ya peuple saïrois na kanisa soki bolandi même l'hymne national na bino oyo ya Zaïre mbomona ezali vraiment ndenge wana Zaïrois dans la paix retrouvée donc Zaïrois azana kimia moko ou a retrouvé kimia donc azana kimia peuple Zaïrois dans la paix retrouvée peuple uni donc peuple uni boza ma peuple moko bosangana tribalisme sila ma kamunios bosali ba Zaïrois nous sommes Zaïrois en avant fier plein de dignité donc Zaïrois tango zo kotambula tango zo kokende liboso na musala ya sosala azala menuisier azala mutapus azala muta seglas toujours azala ki fier ne loko yazali azala pikme azala ki fier na kusenaye voire même Mobutu abimisa ba pikme na zamba apesa bango musala akotsa bango kelas parce que bazali ba Zaïrois faut zala fier na oyo zali Mouyaka, ma photo le 15, ba bengo Mouyaka, ba loba Mouyaka moko, a fingi sa Mayaka News, mais zala fier, pa ya Mobutu, Mouyaka, a zamoutu mounen, a zamoutu ya lolendo, a zamoutu ya lofondo, pa ya zamoutu ou a yebi moussala, a salaka moussala, a zana force. Pa ya Mobutu, e kolo nyoso, e zala ki na valer. O salaka bilanga, moussala eleki moussala bilanga, e zalitu. Donc mutu nyoso zala ki fier, ne loko ya salaka, na musala ya salaka na ndenge ya zali atazana upe etoboka mwa muke akobanga na ite kwa kende kolinga mosi ayako pesa masanga na ndenge kokina ye soko akoki dekaze masanga te me akokoka de damujani ya nsamba ba mariage ezalaki partout facture ezalaki na bapi nango ya se sauf ba Congo ba banda kotekya mwa pri kamwa likolo me likolo moko ya se me ba Zaïrois nyonso bazalaki mpenza na tarif ya se ya se mpona kobala mwasi po mutu nyonso azalaki fier kozala Zaïrois president oyo bazalaki naye azali vraiment elombe sese elombe ya Mobutu ntango banda bazokende po bobanda classe ntango bozoyemba mpona ye boza fier po soki balobi na bino boyemba te bokolela faut boyembe la cesse, boyembe le pour amour, sans intérêt. Yangoana, mutuana, ye, a sakana gite, na makambo ezoleka, na Afrique du Sud, en tout cas, ba Sud Africain, même, ba sana intérêt nini, même, ba zosala li kambo nini, pona Zaïre, en tout cas, ba lingaki, ba zonga, na mboka na bango. Ba lingaki ba kende, bango mokote, mais, ba lingaki ba batsa, na ba jayali shona likolo, na ba, oyo nyonso bakoma ba Sud Africain bakongole nyonso balingaki batya bino molongo moko bino nyonso bolingaki bokende na Afrique du Sud donc ndenge ezalaka kaka soki mobule bimi bamindele batindi avion esoa bato na bango soki ope kongole okoma
na nationalité ya biswa ya diaspora yobe ba tio na vion. Donc ndenge mokope soki bazore foule tant mokuta zabore foule soki yoza na nationalité ndenge papa madiata asala na nationalité na ebelsi. En tout cas, il est vraiment avion à zéro zéro pam pam. N'engue na yoga. Au contraire, quand tu vas le faire, à mesana qui n'a pas vu. Donc, ceux qui ont déjà refoulé ma belge, malamoko à se préparer pour malaliboso à tenir na couper. Où y est pas l'ingé qui va couper mini. Bien sûr, les gens y a bien, mais à se retrouver qui n'a coupé na hiver. Si vous imaginez, ba kuna roi Baudouin, bazo zela, ba tuna bango bazo zonga, ba mona mutu mwindo moko na kati. Azala pe ye moko mutu mwindo akenda. Alors, mutango pe ayembe la ba mobutu na bato, me ba refolae. Yangwana mobutu, en tout cas, tango zo ba kombo ya mobutu, ba jena lelo, bozo wakango na masekite. Yende mutalagi mokonzi azae. Yende mutabanda ko komande, pe ye mutabanda ko pesa ordre. Ni tindo oboyo kaka. Ba Kadhafi oyo mwona ka lelo ba zewa teti, ba Saddam, bango nyoso ba yebige, le pli teti ya ba president, na denge moko ya normal, ya logique, ezala Mobutu, sese. Mutu, oyo ezala na Mutu, teti, netiye, mayele, pona ko bate la peple na ye, azala menpa. Ba zala, ba bimi na sima na ye, oyo boganga ka, bozo mi pesa kombo ba Saddam. Ba Kadhafi, suki ba kombo ni niko pesa, me ba wana tu, ba yebi grandeur ya Mobutu. Nengo monaka Mohamed Ali akende sango Mohamed Ali histoire na chaque fois tant bala sango na télévision film chaque année na ba télévision sango kili ba sang sa partie moulay et sa kaka ya Zaïre ya Mobutu. Donc sans Zaïre ya Mobutu, sans Mobutu, histoire ya Mohamed Ali et va kozala kaka national na kati États-Unis po ba pays nyoso oyaleka ba kombani nyoso oya bunda o tambula oyo sa tambula et sans histoire naïque. Mais, kokuta na Mobutu, kokuta na peuple zaïrois, kozala na Zaïr, na ndenga mona di Zaïr, Mohamed Ali, a loba makambo, oya tchikana koloba, na États-Unis, et bangisa batu nyosu bazala na ye, ba loba to rozo problème tant to rozonga. Au contraire, et sans histoire à Mohamed Ali, et sans histoire à batu mundu ebele, toujours Mobutu, na nzete na ye, a zamoutama sekipe. Yango wana, bana, ba jeune tant bozo ka kombo ya Mobutu tant bozo mona drapeau wana ya flambo atuka bozo wango masekite eza eloka osalana te soki nazolo baboye o nazolo banabino eza vraiment ya solo bien sûr ba tebele ba yebinga banda na botama tina koma boye na kumisaka ka mutu moko Mobutu na tikala ko chantete ni parti moko ni president mususu kaka Mobutu na kanisa pananga ti moko na okufa kaka Mobutu na komona à l'équipe président, à l'équipe de nyonso na pouvoir, pena mayele, pena nyonso. Na souki si awa, botika na malamu, ciao. Bonjour fidèle internat de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.